Voici Boulou-Yeke. Vous allez demander où est Boulou-Yeke de Matadi. Vous allez rire. Maintenant, immédiatement, avec Eric Solo. Prenez notre numéro de téléphone 081 400 207 Soki Batuto et Talibi Soté. Évangile Koti. Évangile Koti. Matadi Mobimba. This is on the beat. Chitwa BM, Papa na Joyce, Matadi c'est Boulou-Yeke. Ya Eric Solo Loketo Peter. Aïe. Non, non, évangile à Boulou-Yeke sans mot. Tous les jours à 8h et à 18h. C'est l'émission universelle. Non, non, évangile à Boulou-Yeke sans mot. Eric Solo représente. Restez branchés, évangile. Boulou-Yeke, Matadi Bino Molanga Mo. Boulou-Yeke, Matadi Bino Molanga Mo. Yamo ekangi Matadi Bino Molanga Mo. Yamo ekangi Matadi Bino Molanga Mo. Yerike Solo, alobazo beta bango shiko. Yerike Solo, alobazo beta bango shiko. Femo, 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 Femo. Shiko, Femo, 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 Femo. Andana tio malanyango, ibeke shasha lanyango, gloria pe malanyango, netala nalanyango. Matadi mobimbe zolanda, namfado balandi, sanga nyose zolanda, namfuzi balandi, nafite bazolanda, ikanda balandi, sinaboma balanda, Boulou-Yeke kanyi, shamate zawa zolanda, marele mbambalandi, banadi koma zolanda. Boulou-Yeke, question-réponse. J3, 16 en France. Killer tous les jours. Boulou-Yeke à 8h et à 18h. Et toi, qu'est-ce que tu chuchotes? Eric qui soit la zobette en chicote. Boulou-Yeke, restez branchés d'inventer les hommes à y aller. Boulou-Yeke, Matadi Bino Molanga Mo. Boulou-Yeke, Matadi Bino Molanga Mo. Yamo ekangi Matadi Bino Molanga Mo. Yamo ekangi Matadi Bino Molanga Mo. Yerike Solo, alobazo beta bango shiko. Yerike Solo, alobazo beta bango shiko. Afriji, haha, j'ai trop le billard, C'est ça même, science et conscience. This is on the beat. Boulou-Yeke, net. Kindoki. Ah bon? Kindoki te? Kindoki. Ah bon? Voilà, merci Congo Central, merci Matadi, merci monde entier, merci Nabande Konoso, merci Kolanda. Évangile à Boulou-Yeke nde eza Kindoki. Kasi Kindoki na eza kakati na bonkolo. Ozali mwana na bino bolingaka makasi Eric Solo. Merci Mbote na bino kuna bayi Congo Central. Merci na monde entier, merci pour la confiance. Oh bosala rapona Kolanda émission kitoko, elle est émission du genre culture générale. Et doit permettre bino bayi mboka bo découvrir ba mot ebele oyo bino boye bakate na kati ya émission oyo ezali émission éducative et zo permettre au s'enrichir na ba recherche na ba mot ebele yango na interpeller conscience ya peuple congolais na bi que to ba difficulté ya kotanga ba livre to ba difficulté ya ko sala ba recherche raison pour laquelle émission oyo e ya ka pona bino bandeko bozwa ba mot bokoma yango na bakaye et kosunga bino et je crois na zongeli pour la unième fois évangile à Boulou-Yeke. Je crois aujourd'hui premier numéro il y a l'an 2026 le 12 mars 2026 na se retrouvé wapi nazali awa na kati ya mboka boma awa soki toye awa ezali référence oyo ozali référentiel oyo ezolakisa ke toali na kati ya ville ya boma et je crois na bandeko nyonso bolingaka biso nauti Lubumbashi musika après avoir kotambola na Lubumbashi na tambo na Lubumbashi na moni ba réalité ebele oyo ezali na Lubumbashi et siko na zongi na kati ya Congo Central na ngai oyo eza mboka na ngai yango nalingi nasala premier numéro na ngai na boyi kosala ngo na matati mais nalingi nasala yango awa na kati ya ville ya boma po bana boma pade oboyi boma sala mokili na yo Boma ezali awa soki bandimi yo yebake makambo nyonso esimbi
yango bomoni na yelibino awa et comme ça la plaisir makasi. Merci na bana boma ndenge ba mesala ko yamba biso et puis boko zo biloko kitoko o nanu bozo te la kati ya émission Évangile à Boulou Yeke na système kaka eyenge zola eyenge o babinge ya babingi bena sale lumbuki kwiza Yesu babingi bena sale babinge ya babingi bena sale lumbuki kwiza Yesu babingi bena sale tata bangunze kaza kama kopambako tata bangunze kaza kama kopambako oyemba mwinda miyaya Yesu kapeni yo ninda miyaya mwinda miyaya Yesu kape oh haleluya tuimbila ewonga wani kaka tule mama yoyo nakoli mabangunza bakemona pasi mama mukongo ni yaya nakoli et puis année nanga souka za 2027 nakokisi 10 ans succès na Congo central ba pesa nga contrat 10 ans na signé ki contrat on a 10 ans succès na Congo central na 2027 ngala bino to kabwani na tikanga na année moko ya souka année nanga souka na 2027 ngala bino to kabwani yango na bangunza pena bakemona pasi na mi Congo ni façon bake sauter que allez merci on peut une bonne réponse na peso combien na chola 10 000 na cheli yo 10 000 nga pesa no bambongo bino pesa nga bambongo nga na pesa no bambongo ese bino pesa nga bambongo oya kozwa azui 10 000 francs congolais soki na moni bato bazui te na bakisi yo 15 000 oyo ezali pena 15 000 yai na kati ya boma yai madi ya meme ya 2 jours 15 000 madi ya 2 jours na boma na wenza mbangu madi ya 2 jours ya ngeme pesa bon mvutu bosa mbote me pesa nge 10 000 francs 5 000 ya fa ate kwako question ngo eza simple yoka question ngo eza trop nabi eza trop simple soko pesi nga yango je te donne 10 000 francs congolais. Yoka question, bana mateli, bana monde entier. Merci beaucoup, na révérend pasteur Josué Koko Mapuata. Je dis un grand merci à mon pasteur Josué Koko Mapuata depuis l'église La Louange Matadi. Merci na nyonso oyo osala kapona biso. Yo moto osali que nazala awa na kati ya mboka ya boma. Merci beaucoup mon pasteur. Nebi ke osutela ngai d'une manière ou d'une autre. Je vous remercie mon pasteur et un grand merci à notre maman, pasteur Peggy Ndekono Mapuata. Merci beaucoup maman, que Dieu vous bénisse. Ngayo na kata vila boma, nzambe apambola bino na nyonso obo salaka pona ngai na resi. Souci ya passé koko na resi. Souci na ye moko kaka oza primo Eric Solo a resi. Ah merci beaucoup maman. Allez, soit question. Carburant na Kikongo. Carburant. Essence ko oh mon essence na Kikongo. Mbote. Essence na Kikongo. Ah mais ça va faire. Quand me pesa moi pesa ngeli 10 000 francs. Quel levé. Essence na Kikongo ya kelevé. Ya kelevé. Oh ya kelevé Luvulu. Mbote papa. Mbote papa. Essence na Kikongo. Carburant. Maman Nengue. Oh, mais là simple. Bonjour monsieur. Bonjour. Quand je me pèse à mon mbutu, moi c'est mbote ngeba 10 millions. Question est simple. Carburant, tu es essence na Kikongo. Ah, il est athée. Oh, nangue bidio. Il est quel levé. Nangue vraiment. Ah rien. Je me fous de mon choni hein. Mbote. Mbote. Carburant na Kikongo. Ah, Moussa Bafé. Mbote mam.
Bote. Carburant na Kikongo. Carburant na Kikongo. Essence quoi? Essence. Voilà français. Carburant na Kikongo. Ina vraiment tout ça. Carburant. Manji. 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 Louvounou. Bonjour. Carburant na Kikongo. Momananga. Mbote mama. Bote papa. Nge tuba Kikongo. Ngeta. Zabisa munu carburant ya essence ko na Kikongo ni bebo kilako. Mazuti. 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 Louvounou. Mazuti. Bonjour papa. Carburant na Kikongo betu ya l'État. Nini toke bokelaka? Nous avons. Carburant. 10 000 ya uyai. Nous avons. Nangepi vraiment? Rien. Carburant na Kikongo. Carburant. Ina na français. Na Kikongo. Kikongo. Oui, na kukuza na ukao. Pita ve. Pita. Ya uve. Carburant. Essence. Pesa. Carburant Kikongo combustible. En français, non? Oh non! Comme ça qui n'a pas eu à côté! Oui, papa. Yake mambo. Ngeme ba comme. Ça qui n'a pas eu à côté! Boko yoka biloko. Yango mikolo yo. Tele miselo boko kemba lo kwali kemba. Zwa. Kutisa. Benda. Chuba biloko. Benda. Côté biloko. Balomote. Bête. Roule. Mbote. Est-ce qu'il y a un micro? Oh, maman. Bonjour. Changez mon sous-sous. Changez mon Carburant, papa. Ah, carburant, essence. Ah ouais, tu as un rond-point. Oh, rond-point. Oh, bien, oui. Ah. Congo pita. Hein? Pita. Pita, vai. Pita. Pita. Maman, les gars. Merci. Oh, est-ce que micro? Et ça me sort. Est-ce qu'on a qui ma micro? Bonjour, monsieur. Bonjour. Je précise la personne 10 000 francs. Carburant na Kikongo. Nabi Kikongo te. Nabi Kikongo te. Nabi Kikongo te. Pour le Kikongo. Te Nabi Kikongo te. Essence. Essence, ya ou l'essence? Bonjour, Tata. Bonjour. 10 000. 15 000. Carburant na Kikongo. Ah, naibité. Yango, Ah, naibité. Carburant. Mais ça, mon ami, là, pangi, beto longo kandinga, mouvana na Lubumbashi, mukwana Lubumbashi, moi la culture ya bao, metala faso bampangi bakena kutuba Swahili. Mais beto kwa kuna kata Congo central, bampangi bazo lave kulongo kandinga beto ya Kikongo. Ngekela kata Congo central, ngela mona ndinga yayo kwa ndinga mose ba iletre. Ngela mona ndinga yayi yeke ndinga mozi kana ni faso. Mais mekonda Lubumbashi mona faso bapanga beto ba Swahili faso bakena kutuba ndinga bao. Même na kata mabundu. Ba interprète bakena ko interpréter na Swahili. Parce que na français et ba interprète bakena ko interpréter na mais beto kwaku. Mangala na mangala. Kati ya boma nyoso balekatu baka dingala kaka. Samuna nini complexe be yageni. Kikongo mekuma ndinga mosi ya choni. Bazo na kuwa ekutuba Kikongo ve parce que ngeme katuba dingala. Ba uma mona ke no net ngeme luta. Njoka ne Kikongo pe ke mfunu. Ngeme katala ba 4 langues betu ya national. Kikongo ke na kati. Dingala pe kel. Mais net na province betu ya Congo central. Betu fana tubaka mi Kikongo samu boala kindinga. Moi di longi ngele na pesa ba pangi yake na kutubaka mangala tout ça na mabundu beto mangala mekota. Bon, net mabundu betu yai. Ngeme katala ba nyonso tubaka sambila kana dingala. Yiki lumu ngeme kuwaka no bana kutea na Kikongo. Kasi yake na kusala Kikongo ya zimbala. Très bien. Mbote pangi. Mbote. Carburant na Kikongo kana ngeme pesa mvuto za mbote 10 000 francs. Carburant Kikongo luzingu wisu. Luzingu wisu. Luzingu wisu. Luzingu wisu. Yake wisu. Carburant Kikongo ya wisu.
Pesa muda. Essence na Kikongo Kituvia. Dituvia. Kituvia. Luvulu. Évangile Koti. Mafuta. Mafuta. Oui. Oh, essence. Essence eza Mazamanzinga. Mazamanzinga. Manzinga. Maza Manzinga. Maza Manzinga. Essence Maza Manzinga. Mbongeki. Maza Manzinga. Rien. Zelanga la tala nan. Zelanga la tala nan. Ke na bona na la tala ga. Soki azui Manzinga. To betele maboko puis che di shabana ye. Maza Manzinga. Mame raté. Alinga koma. Alinga mbote mama. Mbote mama. Alinga koma maza ya. Ngana yebite. Oh, nange pedia. Oh. Mbote tata. Kwa kubeduke wa? Yetuba. Ça c'est Congo. Ça c'est Congo. Et ça c'est Congo. Vous avez mon papa. 10 000 francs yango, 10 000. Nini bolingi? Ça c'est la Congo. Pitaloni. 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 Luvulu. Luvulu. Allez, merci. Merci Matadi, je crois que ça n'est fini. Hein. Un grand merci à tous nos nombreux téléspectateurs. Merci à tous nos amis qui nous suivent depuis Léo, la capitale Kinshasa. Merci à tous nos amis depuis Matadi, je vous salue. Awa toli bongo na kati ya ville ya Boma. Nenge bomoni ville ya Boma ezali bo kitoko namoni propriété makasi to sala rango bongo même na Lubumbashi na lo continuer ko yebisa bilo esengi to emboîter les pas na yebisa bilo ke na uti Lubumbashi namoni comment ndenge ville na bango eza très propre. Félicitations na bana Boma namoni vraiment amélioration za makasi ba salongo zo salema et to emboîter les pas. Félicitations na ba autorité oyo ya ville ya Boma. En tout cas toutes nos sincères félicitations. Merci à maman Claudel. Merci à tout le monde. En tout cas, Tolingi Kimia Ezala Nakatia province. Voilà, je crois. Tableau et Bimiwana. Yango et justifié bongo. Bonne réponse. Tableau, mon et Bimiwana. Tableau et Bimi de Bramazela Tcheldo tableau. Allez, joie si bonne réponse. Voilà. Joie bonne réponse. Il y a essence ou bien carburant. Naki Congo. Balobaka boye. Hein? Carburant na Kikongo beto à l'état bampangi benoke na kulanda munu beto longu kandinga mume kwenda kutula o essence donc na mélanger Kikongo na donc Kikongo na français donc disons les français na lingala hein na kei ko cha essence faut lo bango bien me kwenda kutula essence hein wana osangisa Kikongo na français baket tuba play. Merci beaucoup mon papa. Allez, bonne réponse yangoyo. Essence ou bien carburant na Kikongo ya l'état. Baket tuba play. Maza Mambinda. Maza Mambinda Yaoundé ya Kemvutu mosi ya mbote fasonge wila campagne ya beto anizola mekafio yandi yai anizola mekafioti mais na cas de fair play hein nge vondaka quand même ça va baka 5 000 hein mon PC 5 000 hein belo boulé maboko très bien Maza Mambinda moi kuisa moi diamba kutuba samu na bampangi kena kolanda beto ndinga beto Kikongo yai yake na kuzimbana moi vidiambo kena ngene batana kiyombe diambo ve en tout cas mbese pela buombo mu mama ba mutudi parce que il faut zabanga mbembuti yako
Mbembuti yako malheureusement ndisiza bakolia mais ne fiske boteli dikaka kaka ukembi maza manzinga mais nze ministre wango kombote posino ndi 10 000 ayi. En tout cas félicitations kudi muko kudo mangabatu banza bambembuti yao. Merci beaucoup yaya. Merci ya uyake culture beto longo kandinga ke vendre mosi mbote maza mbinda ya uyake carburant ou bien essence Sony Kapangi kosala nga tembete on a pesa yo ki Congo ya biso l'état on a pesa yo et adiki na ramasango ka boye on a pesa yo et ki Congo ya ki Congo beto l'état maza mambinda ya yake essence mais kwenda tula maza mambinda yina yake vraiment ki Congo mosi ya mbote et puis bampangi bake vendre ya kuyanga dala samu na nini ngena kutuba ndinga beto maza mambinda ya yake essence ou bien carburant bikanzambi sa komona beno toke kutana mona beno na bilumbu kena kuiza toke tete kwa kona kata mbanza ya boma toke tambula partout ti toke manisa ville boma et puis toke vutuka na katia mbanza matadi. Portez-vous bien mesdames et messieurs et à nous revoir à la prochaine occasion. Merci beaucoup Debrun. Voici Boulou-Yeke. Vous allez demander où est Boulou-Yeke de Matadi. Vous allez rire. Maintenant, immédiatement, avec Eric Solo. Prenez notre numéro de téléphone 081 400 207 Soki Batuto et Talibisoté. Évangile continue.